Allons bien les mettre dans les seigneurs. C'est le prophète Jérémie Kabamba, voyant. Toza ba comédien te na makambo tozo lo batoza na ba preuve nango. Tozo sa la théâtre na lo côté. Mais au plus par ya makambo biso tozo lo ba. Eza na bat musu ba komi ko memango na ba blague. Ndenge peuple Bible lobi l'ignorance tue. Eza na bana mibali ebele, eza na basi ebele, bazangi mabala, bazangi mbongo, bazangi bana, a cause ya ignorance. Na Kinshasa ekiri longiri mebomi makambo. Na lobi ekiri longiri meza na mawate, oza la mwana tata mwasi, oza la leki, oza la moninga, soki bakute na mobali non anjela, fiko fiko fion. Ekiri longiri mebebi si makambo. Tala couple ona yambi lobi. Bazala kana poto na suede. Babala na baboti bana mi balé. Mama ya mobali ya kufi na Kinshasa. Mobali ya zui mwasi ne na suede ba ye Kinshasa po ba kunda mama. Tang ba sisi ko kunda mama. Mwasi asali soki di seta na poto. Baninga na ya tika awa. Balambeli ye moko alambeli moninga na sala na mwa kompani mwa ya bien na Kinshasa. Tang balambeli mobali wa uta ipoto na mwasi moninga ya mwasa lambeli bango toka ba kei na bova kolie landaku ya mwasi wana mbala moko mobali wa poto boi mwasi ne ba uti ne poto pona ba fie ekiri longirima mobali ya poto boi abina uzonga te mobali ya poto komi kobima na kamaradi ya moninga ne oyakuti mwasi ya uti poto ke abafundi bake na parke mobali abia tato ke na parke na ndimi divorce na mama ba nanga mengana obala moninga na ye balie isi ye motakala bafi ya Kinshasa basukoli ye Oye bi baolye isa nini? Baolye isa regle la bango, ba yake pa nanga misu ba konfese. Baolye isa mibali regle, nanyei oye kauka. Bazolye isa ka mibali ya poto. Mibali ya poto boti kolinga bafi ya Kinshasa na Facebook. Yo na poto, koswa basi na poto te. So lingi na Kinshasa, tula basa ina nzambe. Ekirilo ngirime ye mabe. Ekirilo ngirime so boma mabala. So eka batine leo mabele na bango na Facebook. So eka otali yango okomi sedui. Sega ba tunde lo mwa kwisi, ba apela mipende. Sega ba tunde lo mwa kwisi, obo ibasi. Yangomo ni ba mama poto, ba zozanga mibali. Ba mama poto mibali kufi. Likola kindumba ba fia Kinshasa. Ba fia Kinshasa boluka mibali na bino. Linzanze bongala langi mwasa bongala mobali. Ba fia kisi boti kosukola. Ekiri longirima. Ekiri longiri maboti kila muto libala. Soki bo lechete. Omoni kandengenga depi lobi na yambi. Na pesi bino 3 jours mobali anon kima bino. Mama bo bate mibali na bino apoto. Bota mibali na bino kimia. Ba fi ya Kinshasa baza plus de 20 000. Ba ke ba sukoli ba wama mai ekiri longiri ma. Ba oli ngana mibali anana ba Facebook. Soki mobali nwa leki nanzi ana bango mama. Na yebite soki lengini bate. Mobali oya mamwasi anana uto yambe siko. Abi papa. Na lingi ya za viaja. Za viaja ite ba obaka bango biloko. Muta viaja mukolo bongo asalaka. Mama boba tela. Ekiri longiri meye mabe. Soutu mwasi mokwa benga na pota. Ipapa bakangi ngandoki. Balobike nakufe la kamibali. Kobenga angali soute mama batwa bakisi. Ezana ekiri moko na Paris. Mwasi mo abeli saka mibali maboma. Mibali kate mo mama kufa. Obenga ngomo sena nzai bakose yako na bonde linza menzama abe zandoki. Tika koboma mibali abati. Yo boma mibali kala liboma. Toyebi kisi na yo. Na kenda kiti na komini yo vanda Kinshasa baebi familo mtaba kisi. Boka ntangala za muta teatre te. Apatwa lelo yako denose bandoki. Na ko denose basi ya bakisi. Batwa kinche poto. Boke ba na bafi ya Kinshasa. Ça va faire Kinshasa. Ce qu'on a fait ici, nous commençons en Afrique du Sud. En Angola, Ekiri Longiri, mais côté la Cameroun, et côté l'Angola, et côté la Poto, Ekiri Longiri, Ekiri Longiri. Maman, Baolinga Mibali na Facebook, Baza prête à tout. Libanda Ekiri Longiri, Bao Benga Bango, ma Bena Moutoubanda. Ce qu'on a mobile, nous avons pensé à Tambote, Nadela, Azuye, Bosambela, Papa Botika, ma fille à Kinshasa, Avolinga Tounanzam, Ekiri Longiri, Meye, ma Bekindumba, ma fille, Oeleki, 081-375-2794, Ekiri Longiri, sentiment, Yomoninga Bokabouane, 10 à 15 à 20, Okenda Ekoliapouani, Aboto Lyomo, Valiké, le Seigneur Dieu vous bénisse.